Bonjour, bonsoir, très chers internautes. Ça dépend de l'heure que vous entrez de me capter. C'est votre humble serviteur Armand Mokonzi. Oyo wapi bo mesanana est toujours dans Kolanda Basanga Malamu. Oyo wapi aela abino toujours banalise malonga Armand Mokonzi. Yeyo. Armand Mokonzi a elibino ba nouvelle asika na chaîne Oyo Yasika MB News. Balobi makambo solo ezawat. Mamba sikande awa ba information qui toko banalise malonga asa bino ba découverte ya malonga boko découvrir ba information oyo esengelaka na kati ya mboka na biso awa na kati ya MB News toyoko salela bino ba émission eza socio-culturelle oyo ezosala ke non boko ko apprendre ba makambo nyonso ebele oyo ya mboka kwa oyo ezose passer na kati ya Kinshasa pe tokotela bino tina ba province na ba bandundu na ba wapi toyela bino ba bilili. Je profite dans cette occasion pour dire un grand merci à ma boss Obabengi, le Vibranium du Congo, Marie et Braxton de London. Babi Moutoakangi Londres Youth, mon côté au Kano quoi. Je vois derrière la caméra celui qu'on appelle le frère Jackson Imbuta. Babi Yende Makambu quoi. So bon mon ami Makitoko Boye, Talakaka, moi kitoko boy ça la moi visibilité bon mon moi t-shirt à malonga talaka moi na boss para ndenge sale vraiment Armand Mokonzi na elibino nouvelle formule ko yambela bino ba jeune o bazoluka koluka ke no mboka na biso ko développer jeune moko malonga jeune moko azoluka ke no na idée na ye soki bato bako cha e poa na idée na ye soki bato bako sunga lelo jeune ngo kombo na ye Frank bo découvrir na histoire na ye na masolo na ye o to meka ko solo na ye par rapport ya oyo to découvrir ye pe bonjour monsieur Frank. Bonjour Ndebo. Boni. Bien, santé ça maman. Boni ba activité. Activité les on bien. Boni madame. Madame azana. Oh, bon que monsieur Frank azana na madame te na no pe na no balite. Oh. Frank, le marque il y a maison nayo c'est Africa fashionable. Africa fashionable. Maintenant nos balité oui que ba célibataire basé belé bazo landa yo. Oko lancer ni moi message ni pour na bango bato bazo landa yo. On a bazo landa ngai. C'est ça que non, il faut travailler dire. Pour la pression au bas les étienne. Vraiment cause à la pression au bas là exactement ndé kaka bino moko bolobara quoi. Monsieur Frank, aujourd'hui on est avec toi toye po na kosolola na yo mwandambo bana mboka bana besoin de découvrir yo qui tu es musala na yo zanini ozo sala nini qui tu es vraiment Frank. Un artiste couturier. Musala na nga na tongaka na créaka pe na dessinaka pe oko ya expliquer idée na yo à partir ya idée to mimi on a papier à partir ya idée oza obabengi artiste designer si je comprends bien tu es un designer modéliste qu'est-ce que oyo tongaka ba bilamba basi mibali spécialité na eza couture homme ouais. Na sala couture d'homme te pourquoi na boy ko 500 na boy ko 500 pour ni na na kati ya loka spécialisation koza le spécialiste na eloko moko so moni mundele tan wasala eloko atele makana kwena ye abuja te o mona awa o nga na sala o mais na nyonso na eloko ezala te néant na telmika na position moko na sala eloko na zo sala. Si je comprends bien, on s'est focalisé na place moko. Na place moko. Otonga kaka couture homme. Mais au kotonga la bana basité. Basi na kotonga veste dame na zo sala, pantalon, boubou. OK. Ba jupe droite na beta yango. OK. Mais mingi na za côté mibali. OK, mingi côté mibali. Monsieur Frank, qu'est-ce que inspira you? Que non lelo okoma couturière eza na famille to okendaka apprendre ngo pa ba master to monaka nde ba couturière nde ba tongaka nde peso posa lelo okoma pe couturière.
eloko liboso ebanda nde na famille. Banda na famille. Ouais. Eza don. Bon. On a koloba eza don. Ok. Po mère leki nde moto amema bor na yo na famille. À partir wana namoni babando osala na bango na bandako bazotonga bazosala. À partir wana nde nazwi ide nake izam. Ok. À partir ya izam nakutani na moto atongaka mpe makasi maître pi ye nde moto apesanga souci na barecherche kokota banet nazotala nini bazosala bamindele bazosala nini yango wana kwa. Mais côté kodessiner ou apprendre en PK na ba internet ou bien tu as appris ça na kati ya exam? Te dessin za obotama. Dessin za obotama. Voilà. Comment est-ce que tu as tes propres marques au yo moko dessiner et puis otonga? Babilamba ezali Oyo moko créa. babilamba kanda ezali otali elamba babite po etongami arde. Ok. Neti bo nalati nga mona beti yango. Boye yo moto otongi yango eza te ke no osombi ya bavie na biso bachinois bazala na zandu te. Nalata biloko wana te. Oh. Jackson Mbuta ozoyoka. Vraiment, Franck, excuse-moi, question moko isa un peu, hein, yo ebika moi curiosité. Tu es de quelle tribu? Luba. Oh. Oyoki frère Jackson oyoki yawa bien la ta ba bon wana te. Vraiment Franck, vraiment toko banali solo na biso. Lelo comment na yo na kati ya atelier na yo. Tomoni bato bazawana ebele. Est-ce que bato wana pe bango pe bazotongaka ba couture homme ou bien eza ba yo formation? Ou bien ezaka kandenge ezala ke no Frank Master nanga azotonga nga pena ke umeka. Aza mususu asala bilamba basi couture dame. Ba mususu baza na bazoyekola. OK. Opesaka formation. Opesaka formation. Et puis ndenge oza na batango le couture dame wana yaza focaliser kana couture dame. Azaka kuna. Yeka dame kaka. Dame kaka simba elo mususu. Nde bwana kati atelier na bino bokaboli mutola mutona musala na ye. OK, Franck. Qu'est-ce que tu peux dire na batu oyo bazaka na souci ya okoma lokola yo? To souci pe ba koka kotonga pe lokola yo. Qu'est-ce que bako sala nini? Tout d'abord ils ont senga volonté. Volonté ya mutu. Volonté ya mutu. Po koloba no rien. Wana nakala bandolo bakucheza musala bazoba. Mutu bongo eske azo souci ndeni ato. Vraiment. C'est non, tout d'abord faut avoir la volonté. À partir de la volonté de mutu à cause de l'idée mususu. Par rapport ya ndenge ozo évoluer na atelier na yo. Tu envisages quoi na futur par rapport à l'atelier na yo? Hein, par rapport à bateau bazotalo bazana pe na besoin ya ko aider ba jeune o bazana idée ya ko se faire développer. Hein, par rapport à futur na yo. Tu envisages quoi? Bon, par rapport à futur nazolo ke no lobby na ngai balata bilamba franc etambola na zela nazomona. Etambola mokili mobimba boye marque pe franc. M franc chic. M franc chic. Ouais. Wana eza marque na yo. Ouais, on eza marque. C'est que et comment otambola. Otambola ezotika mape partout. OK. M franc chic. Mais pour na bateau bazolando bazana besoin aider ba jeune moko baza courageux lokola yo boye. Qu'est-ce que tu peux lui dire? Bon. Pourquoi aider ngai po naza déjà na base na ngai. Tout d'abord awa problème toza na eza ndeti ici. OK. Po nazwa ici na Congo eza pasi. Au moins libanda mboka. Yande nazosenga ici na ba machine mususu. Ici na ba machine mususu. Ouais. Ici au moni lelo batu oyo bazana besoin wede mutu balinga komona ou bien ozana marque moko boye lelo to komota mo na ba réseaux sociaux sur Facebook na yo ba Instagram na yo ba WhatsApp na yo. Est-ce que ozozo ape temps ya ko distribuer pe ba marque na yo wana?
et pas bateau. Mais oui, nous avons na sala ngo déjà. Est-ce que tu as au moins na contact na bateau mais soit libanda mboka? O tongela bango babilo comme. Bon, nous avons bateau mais bateau ne bayaka ko tongisa mais connaissance libanda mboka nous avons vraiment. Mais na kati mboka na biso qu'est-ce que oyo so tongela ba marque moko o que non bateau basi ba mona ba sepela nango? Est-ce que tu as au moins des images ya banini o bako? Ba image ezali bo mona yango. OK. Ba image ya kanda. O ezo sala que non. Ezo sala que non. Bilamba ezali. Bilamba bo mona. Ok, monsieur Frank, j'espère bien que non, baignos bazolanda yo, hein. Libanda mobimba bazolanda Frank, on nyonso bana besoin ya kosalisa elamba, hein, couture d'homme, o que non, o lati elamba o sepeli. Un jeune o azana besoin pe que non, ako otema na balabala te, ako makuluna te, ako ma otema te na ba kwa ya banzela pona kofinga kabatu te. Pour nous ça là débat moko inutile te o Real o Barça o nini non alobi hier amoni na ye lokola nzamba pese likabo na ye que non akoko koma kotonga yango lelo avandi na ye na kotonga asengi aide alobi problème o eza na ye eza kaka tisi nde eza te moyen atonga vraiment malamu parce que na mboka na biso tisi ezokota ya malonga te. Oignon so bazana besoin ko aider ba jeune na République démocratique du Congo ba jeune lokola ba Frank baza ba jeune moko ya vraiment kocha un coup de pouce pour que non akende liboso vraiment j'espère que non Moukao Damasoulé place aux alliés balobi le prince vraiment au moni soit on a besoin ya batongelo ba biloko no ya ba yo ebika ba musulman. Notre frère Frank Azawana, notre jeune frère Oazan a besoin que non beaucoup repé ses confiance. Frank, tout ça awa lilo na kati ya République démocratique du Congo. Qu'est-ce qui oyo zozela? Omema na lisanga ya ba jeune. Omemela biso oko memela biso neti nini na lisanga ba jeune de tozala na kati ya République démocratique du Congo. À part couture. Idée non mususu ezalaki. Bon, à part couture, dessin. Dessin, on a besoin ça la biso ba dessin animé to banini. Pour moi, les artistes. Les artistes dessinateurs, artistes couturiers, modélistes. OK. Bilo on a mis la batiamana. Oh, comme mais la batiamana. Est-ce que ça t'arrive un jour de penser que non en tant que jeune tu peux créer un ONG pour aider au moins les enfants, tous les jeunes au bazar lokolayo, bakoka paye un jour ou bien kobanda kotunga. Hein, idée on a payé la ka. Ba idée ezali on est en projet. Na mitan tozo bundana. On est en projet. Ouais. Au kanisa ngo salango. Ah mais ils a la idée malamu. Sans problème. Ezala idée malam parce que si aujourd'hui ndé au monde akande to tika ba province na biso to yana Kinshasa. Qu'est-ce que tu peux apporter na province na biso Kasai? Donc à partir de couture ndé na peut aider bango. À partir de couture de ko aider bango. Ouais. Au long la bana base ba creuseur. Frank. Ma salutation trop à toi, maître José Kalombo et tout. Vraiment là où tu es. Talaka Nzamba Pamboloko pona o salaka et salanga bien. Mon vieux Paul Ventouri. Hein, là où tu es, respect à trop, respect mingi. Vraiment, monsieur Frank, on est vers la fin de notre émission. Moi, un dernier mot par rapport à Bato Bazolanda et puis moi 3-4 personnes na yo au pesa bango ba dédicace na yo hein na ndenge Bazolanda to pe ba Olando quoi. Bon, ma pesi mbote na président Lino Kizala na limité. Deuxième riz. Na pesi maître Pi. Respect à lui ndem to Alexandre pour ton amosala. OK. Elimpo eluba di Mluba. Jiro chamala na limité. Baluba solo. Baluba solo. Ba on bali ara nini te mbote hein.
Tombois, il faut qu'à tout consommer. De vrai louba, quand on parle de vrai louba, Tibela Bela, il faut écouter quoi. La PC vice-ministre de la Santé, un petit, Albert Petit plutôt. Respect. Voilà. Bon, tout ce qui en a. Merci Tosukiwana, monsieur Franck, vraiment. Naza vraiment. Na sentiment quoi comme on a jeune lokola yo aux indimi pe ko yamba biso poto sur la par rapport ya musa nozo sala vraiment merci mingi merci na espace au monde va pesinga espace on a vendu na zo sa l'émission chez Mélanie moi c'est pembe nani akokana vraiment Mélanie là où tu es. Bah, salutations à eux, puis des grosses bisous par la talarayo. Vraiment, bah, merci à trop na ba onyo so ba Hollanda biso ba na membre ba chinoise Arma Mokonzi na bino yeyo na zongeli makambo ngo boloba kikeno na batami Arma zo kanate Arma banalize boluka ka ba émission bolinga ka to salaka o ezala keno pas de kofinga awa pas de polémique to boyi na biso kenda kezonga kite tolingi na biso susi na biso eza to salaka banalise to sololaka par rapport ya activité mutozo sala par rapport ya ba makambo ebele bino tanto lo ba socio-culturel bino moko déjà boyebi to sala bino nyonso o wana besoin publicité eleka yaka wana besoin o na habité marque no moko boye neti o bomwe na lati mwana boss moko na bango moko ya bato ya yambo Karine Mokonzi la baronne Mama Coca-Cola ya yango yote tala kaka na bosanité mikolo babi soki ozomona tala ben vraiment tokutani mbala sima pour une autre édition bye bye.